Bonjour peuple de Dieu, surtout nous Ngai à Pambola Bino, et c'est Ngai prophéteuse Rebecca, au Bomesana, Kolanda, les Rosoki na Poussin de Bosso et Bekarana Bino, et c'est pour nous Sabino ainsi dit l'Éternel, on Zambé, à l'Obela Kinga pour notre Namboka Nabiso, le Lengena Lobakata, on est surtout dans les Kaka, sur 15 Zambewana, à Pessinzela pour notre Namboka Nabiso et à Congo, et ce qui est là, dans l'équipe Bosso Nabino, et ça parce que Zambewana à Pessinga Inzela, et à couper Sabino message au Yalobaki pour notre Namboka na ya Congo, ce qui était Zambenanga à Pambola Bino une fois de plus, les lots qui na poussani liboso na bino za pona koyebisa peuple congolais pe bato bazali ko kamba mboka na biso koyebisa bino te zamba yebisinga ina prévenir bino kena mesilité soki bokoyoka mongongo na yete boyebe tenir surtout bozomona eza juste ebandeli lolenge ya prometaki bino ete uta na mois ya avril uta na mois ya février le lenga promettait ki bino te mois de mars dès que tozo kota yango makambo zo ye ebele mipepe zo ye ebele et le lenge wana aye atindi ngai pona na yebisa bino ete na nesilité oyebo moni eza juste ebandeli ya oya ye ko annoncer kati na mboka na bino ya oyo plutôt ya ye ko accomplir kati na mboka na bino soki bokoyoka mongongo na Nzambe wana te en tout cas ba konza mboka na biso na kosenga na bino boyoka mongongo na Nzambe parce que Nzambe ebisinga na yebisa bino te oyo eza juste mopepe tant azo beta chasseresse kati na mboka na biso bokoluka moyen surtout pour que vous s'en sortir mais beaucoup de moyens pour s'en sortir te tant chasseresse kokota kati na peuple congolais bokozanga te ya mukie bokozanga te ya mukie oyo bozana ngoi lelo koyebisa bino ete kanda na Nzambe eza likolo ya mboka na biso kanda na Nzambe vraiment ezo régner kati na mboka na biso mopanga na ye déjà etelemi déjà passe moko makasi ezo beta lisusu bato beba tunaki bongo coronavirus de lenge eye kati na mboka na biso Nzambe ebisinga na ebisa bino o wana bozomona eza juste mopepe mais tango ya so frapper biso na kati na chasseresse bokolela lolenge non bolela te parce que prévenaki bino déjà que oyo balaki ko vivre na gouvernement o elekaki boko vivre yango fois double na kati na gouvernement oyo eye parce que Nzambe wana atie déjà mulili kati na nzela na bango bakoluka basala nyonso tout mais bakokoka ko s'en sortir te Papa Félix, Nzambe ebisinga ina yebisa yo ete tango ekoki moment na ye tango ekobeta pona a frapper yo ebisinga na biso ete ko humilier yo lolenge na humilier président moko te kati na mboka na biso akokimisa yo kati na mboka na yo moko e okoluka mboka nyonso tu pona luko bombama ebisinga na biso ete mboka nyonso tu eko rejeter yo esika moko to kokende o bakoyamba yo lisusu okokima lolenge o président moko te na nakima kati na mboka na biso parce que Nzambe ebisinga na biso ete ako humilier yo na lolenge oyo tozali konzima te lolenge o peuple ko rejeter yo peuple ko luka yo na koleka oyo ozali ko protéger kati na mboka na biso ya Congo babisinga na yebisa yo lokola yo ozali ko bomba lion le même lion wana ako dévorer yo le lenge yo zo batela ye le lenge yo zo bomba ye Nzambe bisinga na yebisa yo soko zo kangisa ke zo bomba pate kati na ndako na yo nebisinga na yebiso eto za ko se tromper ozo bomba nde lion kati na ndako na yo etango ya ko dévorer yo tango bato bakoya bakoluka baboma lion wana te mais bakoluka bazongisa ye na zamba esika ye azali mais yonde mutu ndoko kufa yonde mutu ndoko kima par l'Nzamba yebisinga na yebisa yo ete lolenge yo ozali ko batela to pe lolenge yo ozali ko bomba papa Joseph Kabila Nzamba yebisinga na yebiso ete il y a un temps autant ya ko bimisa manzaka na ye tango ya ko luka ete akoyiso na kati na piège na ye babisinga na biso ete bato bakoluka baboma ye te mais bato bakoluka nde yo nde moto opesaki ye accès etant peuple kotelema mpona ntina na yo okokima okoluka place akokende mais Nzambe ebisinga na yebisa yo okozwa place akokende wana te bato bakoboma rese Kabila te mais bato nde bakotinda na kati na prison mais yo okozanga esika ya kokende mais yo okozwa na place oyo okokende refuge te parce que Nzambe wana akokangela yo porte nyonso tu parce que oboyi koyoka mbela ya Nzambe oboyi koyoka oyo Nzambe alobaki mpona ntina na vie na yo Nzambe ebisinga na yebisa yo keba lelo aye ko avertir yo ya suka eza avertissement ya suka oyo aye ko yebisanga na yebisa yo keba na oyo simbi na maboko na yo na oyo simbi eza ya bato
nzambe ayebisinga na yebisa yo moni ozotambwisana lokola eza ya yo te nzela nyonso tokoluka ekokangama etango ya kofrape peuple na biso na chasseresse tango kolia ekozanga tango mbongo ekozala so na circulation te tango dollar eza koaugmenter lisusu au-delà ya bapense na yo okoluka mwa nyonso tu ya osecours na bamboka nyonso tu tikanga na yebiso ete okozwa yango te okorecevoir bapromesse bapromesse nekozala jamais réalisé okoluka nzela nini okoki s'en sortir mais nzela s'en sortir ekozala te parce que pamba te nzambe wana akofrape mboka na biso akofrape peuple congolais na nzala mbongo oyo ya mboka na biso moko ezomatakala mingi te etango ekomata ya au-delà ya bapense na biso e nyonso tu tobandaki kozwa na facilité tokozwa yango susu na facilité te vraiment monsieur Félix Papa Félix plutôt na kosenga na yo oyoka mongongo na Nzambe to sa volonté na Nzambe parce que Nzambe wana ayeko lobela yo ayeko salelo masekite ayete pona ko bomba yo ayete pona kosenga na yo bolimbisi pona bimisa peuple na yete matindinga na yebisa yo yoka mongongo na ye parce que tant peste ezobeta katamboka na biso tant yi azote tant yi eluka ye déjà telemi déjà tant on zo continuer ko accomplir maloba na ye ebisinga na yebisa yo oko souffrir au-delà ya makanisi na yo oko capable au-delà ya oyoza ko penser ebisinga na yebisa yo kotika te kengonga na ikanda na ye et continue ko demeurer kat na mboka na biso ezate ke tango Nzamba lobi bongo azana posa ko détruire mboka na biso to pas na posa ko détruire yo Papa Félix to pas na posa ko détruire cash top FCCT Nzamba azana posa bolamu na bino mazande na posa boyoka mongongo na ye mais tango bozo yoka mongongo na ye te bozo pousser toujours mopanga na Nzambe wana et continue na ko kita kat na mboka na biso bato ebele bato ninga est-ce que za prophète ya malheur mabi non naza prophète ya malheur te mais na yende na yaka toujours koyebisa bino oyo Nzambe wana alingi pona tina mboka na biso na yaka toujours ko prévenir bino oyo Nzambe wana azoluka kat na mboka na biso na kat na Egypte Moïse asengela ki bana Israël bolimbisi te po bazalaki na eloka mabe o basalaki te mais Nzambe ayaki atelemaki pona kobimisa bana Israël na kat na Egypte wana abandaki nde kosala nde oyo esengelaki pour que peuple na ye ebima na kat na boumbu ezamama Nzambe wana kosala oyo esengeli pour que peuple congolais ebima na kat na boumbu oyo yango ezali pour que peuple congolais elongwa na kat na souffrance oyo yango ezali en tout cas Papa Félix Papa Kabila na prévenir bino une fois de plus boyoka mongongo na Nzambe et Papa Kabila Nzambe ebisinga na yebisa yo ete oyo zali kosala kokanisa te ke misu neze kokufa pone mona yote kokanisa te ke oyo simbi eleke na makasi kokanisa te ke Nzambe ke ko oyo zo utiliser eleke na makasi non bango nyonso to bazana sena ye Nzambe bisinga na yebisa yo omoni banzambo oyo zo tshele likia parce que bazo protéger yo omoni banzambo oyo zo tshele likia parce que moni bango nde bazo sala force na yo mais Nzambe bisinga na yebisa yo akokoisa yo elongo moko na bango moni dago na wana oyo zo fukamela dago na wana oyo zo la pouvoir na mboka na biso ya Congo oyo za ko aveugler peuple congolais oyo za ko aveugler muto oyo za ko travailler na ye mais Nzambe bisinga na yebisa yo ete kala mingi te azokoisa yo na Nzambe na yo azokoisa bango nyonso tu et okozala susu na pouvoir moko te okozala susu na autorité moko te okamo nyonso to kosala mpona kodomine okodomine lisusu te parce que Nzambe na lol akoneutraliser force na yo parce que Nzambe na lol akoneutraliser uta na source nesika oyo ozokende kozwela makasi wana kokanisa te ke Nzambe ayebi te Nzambe ayebi ba point fort nyonso tu bisika nyonso tokotaka Nzambe ayebi yango mais Nzambe ayebisinga na yebisa yo omoni même ndako wana ozokota omoni même Nzambe wana ozokende kofukamela Nzambe ayebisinga na yebisa yo akokoisa ye akopelisa ye moto akozikisa ye e okozanga sika ya kokimela akozikisa ye poko zange sika ya kokende parce que kanda na Nzambe esekiti kati na mboka na biso kanda na Nzambe eza déjà likolo na biso en tout cas peuple congolais yoka mongongo na Nzambe bakonza mboka na biso boyoka mongongo na Nzambe peuple congolais soki mingo ngai na koki ko yebisa bino eza ete boto sans Nzambe wana boto saye azawana te pona ko détruire bino tout mingo ba retourner est-ce que Nzambe wana ningi ka peuple congolais souffrir est-ce que Nzambe wana za toujours na peuple congolais yoka toujours passe non
nzambe aza mposa te kiboyoka pasi mais nzambe aza na mposa bimisa bino na kati na libulu boza nango nzambe aza na mposa bimisa bino na kati na freinage oyo boza nango nzambe aza na mposa bimisa bino na maboko ya baégyptien oyo bosimbani mpona bolamu na bino mpona bonheur na bino pour que bocontinue kodemeurer na se ya souffrance pour que bocontinue kodemeurer en tant que esclave bosalela toujours bato mosusu parce que yango nde mboka Congo esalaka tosalaka toujours mpona bato mosusu tosalaka toujours mpona baétranger tosalaka toujours mpona bato kutu toyebi te pourtant biso moko nde tozali bakolo biloko ekomi ntango ete tobénéficie na oyo ya biso ekomi ntango ete peuple congolais ekoma libre ekomi ntango ete peuple congolais eréjouir na oyo yango nzambe apesa ye yango tikanga na ye biso ete nzambe aye na secours na yo nzambe wana kobimiso na kati na libulu oyo yango ezali koregrete te mpona nyonso to ezali koya me yeba eloko moko ete ezali koya mpona bolamu na biso ezali kosalama po ke tobima na kati na bowumbu oyo biso tozali tomoka tunaki motuna na pusanaki liboso na nzambe pito na bondelaki na tunaki nzambe motuna mpona mpepe nyonso tu ya malade oyo ezali kobeta kati na mboka na biso kati na continent africain kati na bamboka ya mindele nyonso tu pandémie oyo ya coronavirus nakutaki epai na nzambe na bondelaki na bayebisaki ngai ete na Rebeka ezali juste frappe na ngai nzambe likolo na monde oyo ezali juste kanda na ngai nzambe likolo na peuple nyonso tu oyo batosaki mongongo na ngai te likolo na peuple nyonso tu oyo bayokaka ngai nzambe te me nzambe ayebisaki ngai nayebisa bino ete na kati na mboka na biso ya Congo to pe na kati na ba pays mosusu si vous tenez vraiment que maladie wana esila ce n'est pas que na bakisi bokopesa ndeko sila vraiment que boso sala ba recherche ne soto sengeli mais bozozwa yango te mais eza simple na koyoka kosalela yango mais c'est difficile pour que réussir pour nous kosalela yango pour que esila il suffit juste ya kosalela ko moko ya mokeli boso na nzambe wana il suffit juste ya kobondela ya kosala eloko moko ya lobaki ona koyi koyebisa bino te po ke eloko wana esila na kati na mboka na biso to pe na kati na mboka ya bato mosusu il s'agit juste ke ya kobondela et kobondela ne ozalaka te ke tovandi po ke tobondela simplement mais kozala te tovandi pour que tosala cérémonie moko pour que tosala service moko et après service wana maladi wana ekorégner susu te kati na mboka na biso après service wana malade wani ko propager les sous-soutés quand na se ya moya mokili o nzambe ayebisa kinga qu'est-ce qu'il faut faire pour que malade wani sila vraiment ce qui beaucoup yoka mongongo na nzambe pour na bolamu ya peuple congolais pour nous épargner peuple congolais na kufa oyo ya malade oyo en tout cas les ana cérémonie singeli ko sala o nzambe ayebisa kinga il suffit juste que ya ko sala yango et malade wani ko sila on tout ça tout bongo so que silité na koyebisa bino en tant que mosali na nzambe en tant que mosakoli soki maladi wana esili te bokomona nga susu te liboso ya bekran na bino il suffit juste ke botikela ngai nzela nasala mosala wana boyoka mongongo na nzambe tosala cérémonie wana maladi wana ekozala lisusu te kati na mboka na biso ekose propager lisusu te kati na mboka ya Congo mpe ekoexiste lisusu te devek ekose limite place wana ese limite mpe kawana bakawana ekosila directement ekobengama lisusu te coronavirus aux sociétés quatre namboka na biso ya Congo vraiment bakonzi ya mboka na biso boyoka mongongo na nzambe boto sa volonté na nzambe wana pona tina mboka na biso lelo sokatini ngali susu boso na bino ezaki encore une fois plus pour prévenir bino ki o bozali komona eza juste moké eza juste bandeli mais soki bokoyoka yete o ezoya e kozala plus grave que o bozali komona parce que makila peuple congolais kotanga chasseresse e kokota o ya moké peuple congolais zozwa e kozwa yango susute vraiment boyoka mongongo na nzambe nzambe na ngai pambola bino toko bondela éternel Dieu tout puissant nzambalo na nzamba bekam elombe na zongi simboka na yo ko na maboko na yo elombe tala peuple na yo elombe mona yango elombe tikete yondo telema nzambalo mokano na yo ndeko kisama elombe sunga bat oyo yesu nga bato sa mongongo na yo bayoka yo nzambalo en fait que tozala épargner liboso ya peste oyo azali koya nko na bomoi yo ndezala nzambe elombe batela mwana na yo moko na moko elombe na tielembo makila na yo na kati na ndako ya mwana na yo moko na moko nzambalol en fait que tango kufa so frapper yesu na ngai ekota te pa ina yo nzambalol ekota te pa ya bana na yo mosante na Israël papa yo ndezala nzambe
yonde mimonisama na yo kati na mboka na biso ya Congo yonde telema nzamba lol kokisa maloba na yo yonde telema mosantu na Israël yonde mimonisama na yo nzamba que ta volonté soit faite kati na mboka na biso ya Congo elombe pambola yango elombe batela biso nzamba lol kokisa mokano na yo kati na mboka ya Congo na kombo na Yesu Kristo amen. Nzambe na ngai pambola bino nzambe na ngai pambola mboka ya Congo. Au revoir, que Dieu vous bénisse.